Alors, bon, voici. Eh, Kocha. Ben, on a pesa tango, to pesi bino ba tango ebele, biso toza na kati ya London. Toza a na Holborn. Toza le pa ya Kocha Bangwashi. Aza moko chanteur na kati ya London, na kati ya UK. Aza ex chanteur ya président na biso to pevien na biso chancelier de Simbose. Toza a na kati ya Angleterre. Akofela ki mwana na ye Jordan Lenda. Yango moni pe biso pesa tango toza toujours na sima na ye. Tobaki torotika ete toza awa toujours pesa tango eza kolela elongo na président na biso na mama na biso mama Charlotte Pigeon abongwashi lobaka oya ok toza awa donc toza kolela Kocha Bangwashi topeseka ba mikondoleanse ebele ba courage eza vie nzambe ndenge asala makambo ya kaka toza na tango ya esengo mpe na tango ya mawa biso bana pesa tango toza bato oyo tolelaka na baninga toliaka na baninga na tango ya feti na tango mpe ya matanga tolelaka na baninga toza a na Kocha Bangwashi na ya Ibrahim Krekikali nzambe ya nyonso ya tozopesa kaka citation mpona bana pesa tango bayebake toza a na matanga tozolela Jordan Lenda mwana ya Kocha Bangwashi donc biso nyonso toza wa melo kaka esali biso pasi mpe président lobaki akolobelango me misien moko te esa monani apart Coco Gabana tozokaki Coco Gabana azalaki awawa mapa wana ye moko Kocha bamisien oyo bayakaka na ye to mpe bachanteur oyo baya na ye poto moko tatikali komonana donc ive na biso to mpe président na biso chancelier de Simbwese place ozali fo oyeba ke misien na yo to mpe chanteur na yo ex chanteur na yo Kocha Bangwashi akufelaki mwana awa na kati ya Angleterre me ndenge eza ndenge wana apart ya Ibrahim Krek el président na biso na kati ya pesa tango na Coco Gabana ndenge toyokaki bango ndenge bazoyosalama visite mapa wana bato mosusu bazoyosala visite te me nyonso eza nango bien mampe eleka nango na kimia tokolonga na biso toza pena a l'aise ya ba a l'aise merci kaka na bino bato bozolanda biso to mpe public boyeba ke toza na matanga ya Kocha Bangwashi. Merci vraiment. Ok, bye bye. Présent à Tsoya Ibrahim Krekikali.